Bandeko ba bolingo, botelema, botya drapeau, bokote bo. Botika na bacanette na bino na Zwa biso. Botika baverre na se, botika nanu baverre. Bandeko ba bolingo, toye awa biso tu bakombata, tozali awa. Ebele miti bana. Toza plus de 400 personnes awa nde. Bapati wana toza. Nde toye boye, ingeta, ingeta, toye awa nde toza boye, soirée ya bana Kitambo na motema mabe te, baza bandeko na biso bacongolais. Donc toye awa na motema mabe te. Yo siko yo soki nani nani, yoka, eza te annulé parce que tozali na deuil, toza na deuil national, bandeko bazokufa na Congo. Zala quand même na souci, zala na moyen ya kocomprendre. Donc oyo akoya awa akotanga makila, makila tokotanga yango. Donc yango tolobi ke Héritier, oza ndeko na biso, oza ndeko na biso, olingai koya osala mwa playback no awa, eza te. Na miniti oyo misiki moko, place moko eza te ezobeta. Toza nanu na deuil national. Donc oyo tozoloba en tant que baintellectuel, mais makasi mpe eza nango. Oyo amoni ke makambo oyo amoni ke alingi akota makambo ya bacombattant, alinga eza lisusu makambo ya bacombattant te, eza makambo ya peuple congolais. Peuple congolais alobi: Héritier, na album na yo, soki tirada, so olingi koperdre yango, meka kotia makolo na yo awa. Yo so ozaka mutu na tembe, bato batembe nde bango baza. Komeka koya awa te. Yeyo nde bayokaka bavenez voir, ouais, oyo boyokaka, venez voir. Lelo twana biso na posa baconcert. Voilà, peuple congolais, kaka nde tozali awa, tozali kaka mpo na mboka na biso. Tolobi ke tozali na matanga, bomoni bajeune nde bala nsima na biso. Tolobi ke concert na poto jamais kotikala kobeta awa, miziki na poto ekotikala kobeta susu te tangi bandeko na biso oyo bazali kokufa. Donc Héritier, soirée na yo ekosimba te. Bakombata tozali awa, mwa liloba kaka mpona Oboyiki setu na yo po yoka so ya moto ya. Et puis à ça ne va pas, il y a des gens qui fuient là. Photo tozokufa, bandeko. Botindela biso rapport parce que ya ça ne va pas. Tozo souffrir. Pourquoi toujours ici à Beni, tozo souffrir? Tozotikala baorphelin, pourquoi? Pourquoi toujours ici, pourquoi? Quand c'est trop, ça devient mauvais. Ah, bolingi bosala nini? Peuple RDC, on est en train de souffrir et regarder les gens. Bana bazotikala baorphelin. Il y a des orphelines. Seigneur, s'il te plaît, viens nous aider. Quand c'est trop, ça devient mauvais. S'il te plaît, Seigneur. Dans la balabongo bakomi éternel, Dieu notre Père, s'il te plaît, viens nous aider. S'il te plaît, s'il te plaît, quand c'est trop, c'est mauvais. Quand c'est trop, c'est mauvais, je te dis. Nzambe, RDC, mboka mosusu, botala biso, botala RDC, botala RDC moko tozokende. Pardon, s'il te plaît, boya kosunga biso. Tolembi, tolembi, tolembi. Nzambe, Nzambe, yaka ya kosunga mboka. Quand c'est trop, ça devient mauvais. Nzambe, tala mboka bongo ekomi. Nzambe, tala mokili mobimba ekomi alerte. Internet, notre Père, tala mboka bongo ekomi. Nzambe, mokili, Nzambe, tala, tala bongo ekomi. Internet, notre Père.